matondo mingi ba ndeko balandi ba yindo nyonso na mokili mobimba bisika oyo bino bozwami ndenge tolobaki na bino ete makambo ebele banda kolanda biso awa parce que awa ndi sika tokokota pena mozindo ya bokoko mozindo ya religion africaine ndenge nini bakoko na biso batambelaka ndenge nini bakoko na biso bazalaka na boyokani na mokila molimo na biso pe ndenge nini bazalaka na boyokani na nature parce que nature nde ezali tata mokili moto soki azongeli nature oyo ya ye nde moto wana azongeli botata mokili na kati na ye ndenge tolobaki na baémission uti koleka ete biso bayindo tobungaki kobanda 1491 ti tokomi awa na 2000 bakoko nyonso balekaka kobanda 1500 1600 1700 1800 1900 2000 bakoko oyo basalelaki mingi bapaya kasi mokila molimo na biso na bolingo oyo azalaki na yango nde atelemisaka bandeko oyo bakotika bokoko na biso oyo bakozala référence oyo na biso na tini ete soki toza na posa tozonga na mokila molimo nde tokozonga na nzela na bango kasi mokimbango mobikisi na biso oyo ye moto azali mpo na biso pamba te na nzela na ye nde tokozwa balongo nyonso donc batanto na biso nyonso na nzela na ye nde tokobelela bakoko na biso nyonso bakoko oyo bazalaka yambo mindele bakoya bakoya kaka na nzela ya ntako motunda fumoki mbango oyo azali ya biso koko nde na eleko oyo atili ya biso na esomi ya nzela oyo azali fumopusu elongo na bangunza banso donc soki biso lelo tokolakisa bokoko tozozwa yango na nzela ya misomi ya nzela azozwa yango na nzela ya fumoki mbango ezozonga kaka ti yaki ya vitankanga yaki pavita ti epai ya bakoko na biso nde bongo bakoko na biso bayebaka bonzambe bakoko na biso babelelaka mokila molimo na biso mpe mokila molimo na biso esalaka epai na bango yango ete baroyaume na biso ezalaka puissant yango ete bokonzi na biso ezalaka puissant yango ete boyokani ezalaka makasi na mokila molimo na biso basalaka maye basalaka kino baya kosala bokonzi oyo ezalaka puissant na bokonzi ya mpv basala bokonzi ezalaka puissant na kachopa basala bokonzi ezalaka puissant na ngipiti basala bokonzi ezalaka puissant na bokonzi ya mpusu basala bokonzi ezalaka puissant na royaume Congo ndenge oyo biso banso tosili koyeba nde na bongo mpona kosambela ezali ezosenga nini ya monano esengeli kwa koyeba ete concentration na kati ya losambo ezali eloko moko ezali très majeur epai ya mutu mpe ezali très capital epai ya mutu concentration ezali te kokanga miso concentration ezali te koningana mais concentration ezali te kozonga kati na makanisi na yo kolandela likanisi na yo oyo ozali na yango mpona losambo na banzi yambo nano esengeli kwa koyeba ete mutu oyo azali très concentré azalaka na distraction te ekingo bake kati na ye akotangwisa mingi makanisi te parce que mokila molimo ezali monde spirituel oyo esalaka epai na biso na nzela ya makanisi oyo esalaka epai na biso na nzela ya excitation to na nzela ya bachar de poule ndenge biso banso tosila kolobaka na yango bandeko nanga balandi ozali na posa ya losambo ozali na posa ya kosenga kolandela difficulté kokoso moko oyo eza koentoure yo ya monanu likanisi na yo parce que esengi koyeba ete tata mokili azali molimo balongo to basantu na biso bazali molimo en plus bakoko na biso mpe bazonga bakoma molimo lokola bango bazali na molimo kuna ezali illimité donc bazali na suka te mais biso na mokila mosuni tozali na suka yango tomonaka bakokoso elingo bake ntango otamboli suki nde omoni kokoso nzoka nde ntango otamboli suki esengeli sikoyo osenga nguya na baillimité mpona baya kolakisa yo ke eloko wana ezali suka te ezali na continuité nango yango omoni bakoko na biso bakelaki parce que bazonga emi na illimité kasi esengi boko koyeba ete kozala naturel ezali kozala na bonzambe kati na yo kokima naturel kokende na artificiel ezali bosata na kati na yo esika nyonso yo ozali il faut salaka effort ya kolia nature to bio na ya komela nature to bio
na kopema nature pe bio. Donc nous basi to lobi kopema mupepe ya naturel surtout bi ko mela mai oyo ko mela luka beza na mai oyo ezali ya so esengeli kolia naturel pamba te na kata naturel okende kotonga ba cellule oyo likati ya banzoto na biso oyo tata mokela kela état naturel ekende ko renouveler ba cellule wana nyonso oyo esalaka mutu asala eza na milimo nango esengeli koyeba misu pone mona eza na molimo nango matoi pone yoka eza na molimo nango monoko pone loba eza na molimo nango loboko pone sala eza na molimo nango suki pona ekola eza na molimo nango manzaka pone ekola eza na molimo nango parce que eloko nyonso ekola eza na molimo kasi renouvellement même ya molimo tozalaka na biloko kolia eloko yo kolia yango mutu kosala ke ekopesa bilei nango na selile ya suki pona suki kwa kokola eloko nyonso yo kolia epesa bilei nango na misu pona misu ekwa kokola oyo ete tolobaka boye protéine ezali mingi na kati ya molimo parce que biloko yo ozali kolia ozomona protéine te biloko ozali komona ozomona eloko te kosilisa nzala mais soki olie nzala wana oyo oyokaki eza mingi spirituel oyo ekozwa bilei nango ya molimo na kati ya biloko oyo olie nde ekondo kokolisa ntango bayindo baliaka mingi artificiel ntango ekoti na kati ya nzoto eke kosiko koboma babiloko oyo ezali naturel donc eke kopesa yango sikoyo kokomisa yango artificiel mpona ekata yo relation facilement na mokili ya molimo yango tozokufa mingi donc nyonso wana ezali kalikile epai ya mondele nde asalaka ete akanga biso relation na biso na monde spirituel to na monde oyo ezali sensible oyo tata mokili asalaka epai na biso na yango tata nengwa esika bino bozali mpona kosambela bakoko na biso babandaka kosambela ntango nini bakoko na biso babandaka kosambela ntango oyo koko na biso ya yambo koko nzala mpana na koko kitolo kinambo baboti bana ntango koko nzala mpana kilo baboti bana eke bango bakufi oyo batikalaki nde oyo atikalaki ndeti mutu ya bana nyonso toki mokambi oyo akitanelaki koko nzala mpanda nde ntango nyonso azosuka na makanisi na ye kokamba kolandela bakokoso oyo bakutanaki nango ntango azosuka azokende esika oyo bakundaka sikoyo oyo ya bango papa oyo ya bango koko mpona kobelela molimo na ye ekamba ye po te ye asala nini akontinue akamba malamu na bana oyo batikali nde esika losambo ebandaki epai na biso losambo ingolobake kosambila ingoloba koloba na mopepe donc kosambila donc kotia eloko na kati ya mopepe na kati ya mokili ya molimo nde yango wana losambo nde na yango esengeli kozala très concentration parce que yango nde moto ekosalaki etinda milimo kwa koya kasi esengeli boka koyeba eloko moko ntango okei na kati ya mai ozali pene ya mai ozwi libanga obwaki na kati ya mai soki ofandi ntango obwaki ete tubu siko ofanda mwa moke tala siko mai wana okoremake mai wana akosala batepe akosala banzela ti na ngonga mo banzela ne mate ti ebungi na banzi soki olingi bocomprendre yango lisusu malamu oza na telefone na ye oza na mposa kobelela moto ofini yes ebandi kokende ntango ozokende ti yango elela na banzi ataka na twa après donc ingo bake eloko oyo te obwaki oyo na kati ya mopepe ekumo osala banzela eluki mutu oyo yo bengi kolandi ya nimero oyo obeti eluki mutu oyo bengi po ete sikoyo yosala nini po ete mutu wana ayoka ke bato baza na mposa na ye nde ayambi donc soki olingo obenga ndakisa plus 243 89 52 38 009 nimero wana soki obengi yango eza nimero ya Ngunza Manoka donc soki obengi ekokoma ti esika Ngunza Manoka saini azali donc elingo bake nyonso ezosalama na nimero donc na mokila molimo elingo ba chiffre 1 chiffre 2 chiffre 3 ezalaka significatif il faut boyeba eloko wana parce que nde nini mundele atie banimero na kati ya telefone omoni c'est que ça significatif même na monde spirituel na yango esengeli koyeba mpona kosambela ndenge tolobi il faut zala na concentration il faut contrôler ntina na ye okoki te kozala na besoin ya nzoto ndakisa okende ni oza na posa ya kosala zoroike to petit toilette to oza na posa osala grand toilette to zongo inene
oza na posa olia tomela mai il faut koboma yango ou bien oziki nano okende toilette olingi na okende nano nzongo ike nzongo inene nde nsima nango osukoli okomi peto nde okoya sikoyo etika ya losambo. Biso bayindo porte spirituelle na biso ezali este esika moi ebima esika bino bozwami so bomoni ke moi abimaka na ngambo oyo abimaka nde yango wana ezali este nde yango wana ezali porte na biso parce que chaque peuple chaque race azali na porte spirituelle na ye oyo ye asambelaka nde na yango biso oyo ya biso bayindo porte na biso ezali mingi este soki olingi osambela ndenge bakoko na biso basambelaki okozwa loboko na yo ya mobali otiengo likolo ya loboko na yo ya mwasi misu na yo ezali mingi kotala bapombe ya maboko na yo okokanga misu te parce que signe ya kokanga misu liboso ya mokeli na yo ezali signe ya respect te signe ya kofukama liboso ya mokeli na yo ezali signe ya respect te mpo na nini parce que elembo nyonso tozomona oyo ya mabe awa na kati ya mokili ya mosuni yebaki elembo wana mpenza ya mabe na mokili ya molili soki papa azofukamisa yo eza punition yo olobaki liboso mpe ya mokili na yo okoki kofukama te mpo ete eza punition nde mpa na biso ekozala ete na esika kaka yo ozali ozwi loboko ya mwasi otiengo likolo ya loboko ya mobali otie likolo ya loboko ya mwasi regard na yo etali na forme ya mame so wana soki ozala kotelema okozala na position oyo nga nazali okofandela lolongi boye ozwi lokolo na yo ya mobali otiengo likolo ya lokolo na yo ya mwasi ozwi loboko na yo mpe ya mobali otie likolo ya loboko ya mwasi bomoni position oyo nga nazwi eza position sikoyo ya losambo kasi bandeko na ngai esengeli koyeba eloko moko ntango oyo otie position boye yambo yo banda kosambela esengeli osala contact moko oyo monde spirituel akoyeba ke eza na motu moko aza na posa na biso nde contact yango ezalaka boye ntango obeti bluma mokila monimo ayoki liaki eza na motu songolo aza na kosenga na biso so lokolo obeti nde wana 1 2 3 ozongisi na loboko boye ntango obeti ofandi kimia obeni na concentration akobeti misu na yo ezotala kaka maboko na yo ntango sikoyo obandi kotala maboko lokola deja obetaki kokoko na mokila molimo il faut obanda kose présenter po ete bayeba esengeli boyeba eloko moko bandeko balandi soki okei na epai ya moto eke okuti porte ya okamama moto wana aza na kati ya ndako tobetaka porte kokoko moto wana atunaka wana eza nani ndo bandi koloba ezali intel soki ayebi te yo sikoyo fo oloba te intel wana moto atindi nga intel naya epai na yo nde ozozongisa makanisi mpona afungolela yo yokota donc ntango yo kokobeta il faut obanda kose présenter yambo na yo ya kosenga baposa na yo omoni yamba kosenga baposa na yo il faut banda kose présenter lokolo obeti ndenge wana ebandi natondi tata mokonzi ya mikelamu biso parce que chaque fois il faut tozomisaka matondo to remerciement epai ya tata mokili ntango ozoloba losambo ezalaka na monoko na yo soki nalobi monoko na yo okoki kosambela na lingala okoki kosambela na chiluba okoki kosambela na swahili okoki kosambela na kikongo omoni balangue wana balangue na biso ezala bandeko bazali na niveau ya Cameroun bazali na niveau ya Côte d'Ivoire bazali na minoko na bino ya mboka nde yango ezali minoko oyo ezali langue sacré na yo mpona kosenga epai ya mokili na yo parce que langue wana yango bakokono balobaka ntango yo obeti ndenge obandi kosambela natondi tata mokonzi ya mikela mobiso nazongi ti matondo epai na bino mfumuki mbango oyo ndimaki omikaba mbeka 30 ans na boloko mpona biso bayindo tokokiki natondi botondi epai na bino nzambe bakoko na biso basambelaki mpungu toleli mawesa nyangila akongo yidi mokulu zonsi matondo epai na bino ezali ngai mwana na bino na kombo tata manoka nabotami
il faut kombo ya baboti yeko kozala na kati na botami epai ya nengwa epai ya mama epai ya nengwa Umbalemba na Luvila ya mpungu kinzinga una nazali mokonzi pe bongo epai ya tata Manuka Matoni na Lungu na Luvila nanga di Kongo una nazali mwana donc epai ya tata nazali mokonzi epai ya mama nazali mwana na eteni na biso ya Congo central na eteni ya bato mosusu bokolandela esika bokonzi na bino ezali okoloba bokonzi esika bomwana ezali okoloba naza mwana mpona nini kotia Luvila mpona nini kotia Luvila Luvila ezali esika bokonzi na bino elutela esika bokonzi na bino efandela esika nguya na bino ezali yango wana Luvila donc surtout tomika mwa moke kobalisa yango tokoki kobalisa yango ntango mosusu na clan mais ebalana te po ete eza na monoko na biso na lopoto ekobalana te donc ndakisa neti eteni ya baluba bala bena kalongi bena bafwa kwanga bena wana eza baluvila to baclan aokowaka kobalisa yango te mais luvila ya eteni na biso ya baluba mais eteni mpe ya baswahili bazali mpe na baluvila na bango esika bokonzi na bango etela kofanda na eteni ya bangala bazali mpe na baluvila na bango mpe bongo na eteni nyonso ya mokili esika nyonso oyo obimeli oza na luvila to ozali na clan oyo yo osili kozala nde sikoyo ntango na tatoli bongo na se présente bongo epai nini nde epai ya na mokili ya molimo sikoyo bakobanda kozokanga nde nakobanda soki koloba batondo nini mukimbangu balongo pe bakoko soki ozobelela na bakoko ndo bani kobelela bakoko kasi esengeli boyeba boye position oyo ezali position initiale oyo mutu nyonso akoki kosambela mais tozali na baposition ebele parce que position ya bolimbisi eza position oyo position eza position ya kosenga baposana yo position ya kosenga soki olingi mokende position ya kosenga kolandela kopo oza na yango position ya kosenga kolandela makambo oza na yango mais mikolo ezali koya nde tokolakisa sikoyo baposition mosusu oyo ekosengama na biso tokokolakisa po ete esunga bino esika bozali boyeba ndeni bokoya bozongela bokoko mpe na kati ya religion africaine nde bongo soki na beti bolandanga malamu na beti natondi tata mokonzi likelamu biso moyangeli ya likolo mpe na mpe nazongisi matondo epai na bino pungutuleli maoyanyangila bino mokili akongo nzambe bakoko na biso basambelaki mpe babelelaki nazongisi matondo epai na bino fumunkimbangu mokonzi mpe mobilisi mpo na biso bayindo mpe natondi botondi lisusu na bino banso balongo na biso bayebomika baka mbeka po ete biso bayindo tosila kozwa bosomi yaki mpavita yayafita nkanga nekoni mpwanga nitudidiatia mbuta lumumba mbuta mato mpe baye mosusu bamikabaki mbeka po ete biso bayindo tokoka kozwa bosomi nazongisi matondo epai na bino bakoko na biso banso pamba te kozala na bino nde pesi kozala na biso ezali ngai mwana na bino mobundi na bino Bunza Manuka Matoni wana te kobonana nabotami epai ya Nengwa Umbalemba na Luvila mfumu kinzinga kuna nazali mfumu mpe bongo epai ya tata Manuka Matoni na Lumbu na Luvila Katila na Nasikongo kuna nazali mwana mokila molimo na biso komona ngo yango wana Pemba Kalunga nakoloba Pemba Kalunga yango wana nde kombo ya mokila molimo na biso na ye liboso na bino mfumu kimbangu yaki mpavita butamata toko koloba na ye liboso na bino bakoko na ngai kolandela koko so oyo nazali na yango kolandela mikakatano nazali na yango tata boka kosunga ngai botala libota eliwo ekoti na kati ya libota bato bazokende bato bazokola lisusu te botala kozanga solo nazali na kozanga makoki ezali pasi mpona kosunga libota tata moko ezali kelamu biso bino wana moi na bino ezali kongana mpona kopesa bokelamu biso bomoi ngai mpe nazali ekelamu biloko ngai mpe sengi nangala na kati ya libota ngai mpe sengi nangala na kati ya mosala ngai mpe sengi nangala na bomoi na ngai ya mokolo na mokolo bongalisa ngai po ete banzela nyonso ya ngai ekwa kofungama nazwa ndenge bakoko na biso bazwaki
na sala ndenge bakoko na biso basalaki pe na luka ndenge bakoko na biso balukaki nde yango ezali lisenga na ngai epai na bino tikete boko kosunga ngai na kombo na bino fumoki bango mokonzi mpe mobikisi mpona biso bayindo na lisanga ya balongo banso bayebomika bakambeka po ete biso tosila kozwa bosomi mpe na nguya bokaniseli biso na ntango etozali kozonga na mokili ya bakoko na biso isande malunga elingi olobaki ekokisama lolenge oyo bino bolingi nsima soki osileki otima boko wana esili ntango kotelema kosimba mabele te osali bokasi otelemi wana losambo na yo na ntongo esili nzela ofini oke koluka olati oke kosala oyo okoka kosala nde yango ezalaki masolo na biso ya mokolo mwa lelo mpona kotalisa bino lolenge bakoko na biso basambelaki lolenge oyo biso bayindo kosambela po ete tozala na boyokani na balonga na mokila molimo na biso po ete tozala na boyokani na balonga na natire na biso na bamai na biso na nyama na biso na mbisi na biso na mabele na biso nde yango ezalaki ntina yango tolobi ete bosabone makasi awa mpona kozwa lolenge ya losambo mpona kozwa ndenge ya kokota kontakti na bakoko mpona kozwa lolenge nini ya kobela ya bakoko mpona kotala bomoi na biso mpe ezaleli nini oyo kolakisa na ezaleli ezalaka ya bakoko na ezaleli monguna mpe abebisaka na ezaleli ebebisaka bato nde na yango awa tokakolakisa bino ezaleli ya bakoko eleli ya bakoko elambeli ya bakoko losambo mpona bakoko matondo mingi botika ya malamu etala mikolo ezali koya mpona nimero mosusu matondo